mama uiva, Elenia. Yolesa ngani ni ema mpata, motema nanga moko kalisusu kolulate. Uta tova nanga na yo mama ye, nakoma nanga dine ya bolingo ya nzambe. Uzuela kanga ba idea mabeteo mampata na kende ke musala kuluka se mon solo e si deji mampata yo lesa ngani ni e mampata motema nanga moko kali susu kolulate uta to bananga na yo mama e na koma nanga dine ya bolingo ya nzambe. Ozuela kanga ba idea mabete o mampata e na kende ke mosala koluka de mosolo e si deji mampata yo sali mopanzi na ngaye hesitation na libale za mabe okoya kosala mbeba wano oyalela Zolina misonga seko kanisa kayo Si deji mapata Jaki ya mabiso Yozali mopanzi na ngaye Ezikaso na libale za mabe Oko yako sala mbeba wano uregalela Zolina misonga seko kanisa kayo Joël Mbetengi Banana na koto poko lo vlogi na exosé Ozali mwasi angara pona na binanga mobimba Oh mama Nanula yo eteni ya la binanga Kapale dia Oh mama Nanula yo eteni ya la binanga Spécial Jean-Dominique Okemba Mawe kosala kanga impasi na motema Na sivi mambata mwana papa sacré Na ebandeli abolingo papa linga kiangote Na tango papa ayeko linga wera nsolo Liwa Kamataye, ebongaki papa sakramento yozala Omona nengenga mama kanda wega sona komisangaye Na miso a papa lelia Aniko moloki Nobili susu toko ya koko mami bange Oyokani yango eyeko sangisa biso Banda nandako masaki Yonde mwasi ya vinanga ya liboso Banda nandako mabaka Yonde mwasi ya vinanga ya liboso Docteur Kenye François Napesu mote mananga Napesu ya ngai Osala libota Sylvie Onye compréhension Zalam na mote mamone Netize na bilo bela ya bato mama Kincha sambo kama kamwe bele Na peso yo mote mananga Nape na peso ya ngai Osala libota Sylvie Onye compréhension Zalam na mote mamone Netize na bilo bela ya bato mama Chasambo kama kamwele Jano Petrol Asifle mazala kako pete langa ye Nazipa kama toi langa Nagile mina yo O resistance langa Ekoni sabango bilo bela efalina yo Lame fiti Bafona kama kambo Poteto kama nana yo Sirejima pata Sirejima pata
docteur Alain Souleymane. Napiso motema nanga, napiso yangai. Tosala libota silivi, bonye compréhension. Zala na motema monene, maîtrise ma vie lobela yaba no mama. Kinshasa mboka makambe tele. Les péchés mignons. Akita Touba, femme du docteur Bach, Mamadou, Abonnette, Tiffany, mon thème à l'église, sa papa. Alain